Merci, chers fidèles téléspectateurs. Binonyo Sobo, Mesana, Kolanda Biso, na rendez-vous na Biso, ya Live News Mag, plateau spécial. Oyo plateau to yambakaba invité to solo la kana bango makambo etali bongo ekolo mingi mingi magazine Live News ezapuna objectif to beach ya kotalisa kaba oyo baza kokamba ekolo Congo kolela ya population situation oyo population baza ko traverser ba difficulté na bango souci na bango lokola bongo population bazalaka Mosika naba oyo bakambaka ekolo yango wana mingi mingi babenga kapenza ya bino journalité de la presse congolaise Jonathan Bango ko kitana bisika oyo penza mbeba ezali ko salema ko kitana bisika oyo bana mboka ba mboka bazali kolela bazali kolela pasi bazali kolela makambo ebele oyo penza etungisaka population congolaise yango nde ezali penza biti to objectif oyo ya magazine Live News oyo toza nango pona kotalisa penda baimboka tope bakambi ya ekolo ya République démocratique Congo kolela ya population souci na bango po ete ba meka ko intervenir pe ko pesa solution penza na lombango yango tolobaka tango nyoso na ebiete tango bomona kaya bino journalité liboso na bino lisusu na chaîne moko oyo tolobi la boutique de la RD Congo à travers le monde Congo 24 télévision bongo na Live News magazine ezay bongo pena magazine ya basango ndenge to mesana penza ko ebisa kabino ko memela kabino basango o etali penza ekolo ko lakisa kabino ndenge nini ekolo Congo ezali penza ko tambusama to uti wapi to za wapi pe tozo kende wapi ya solo ndenge kaka na oti koloba toza mingi touché na ba fait sociaux oyo to kitara sur terrain kota la ba place oyo mbilinga mbilinga ezali place oyo population za kolela po ete to memela ba kondi to yambaka bongo pe ba politique na plateau na biso po na kosolola na bango lolenge nini ekolo Congo to pe politique ezali penza kotambwisa ekolo Congo ekolo oyo ezali bongo bien privé na biso oyo ezali bena nkita na biso oyo esengi to batela yango na lolenge penza ebongi tozala rapé na oyo ndenge bomoni ngai lelo liboso na bino po na kotalisa toujours bakonzi ya mboka nini oyo population azolela yango lelo penza tozali na thématique moko oyo eza ya makasi pambate tomekaki kokutana na ba mboka population bana ekolo ba politique tout ça tozwi charge ya oyo ya oyo ya oyo bilelo nyoso tunde lelo toye ko vandisa yango penza na ebonga na biso ya lelo oyo tolobi tomemi titre munene oto kolobela bongo bolingo ya ekolo Congo ndenge kaka na lobaka tolona bolingo na mitema na biso po ete Congo ekende liboso pamba te motema oyo ezangi bolingo esalaka malamu te motema o ezangi bolingo ememaka changement te motema o ezangi bolingo ememaka development te po ete nyonso wana esalema esengaka penza ete mitema na biso parce que motema to pe cœur ezali centre ya makamu nyonso etali bomoto o etali bongo mutu to pe nini oyo moto akoki kosala yango na bomeseno to lobaka ndeko aza motema mabe tolobaka ndeko oyo nanwa bongwana te bayi pasteur baza kote ya biso babi kobongola motema bongola motema yango nde esengaka bolingo wana evanda penza na kati na mitema na biso kasi pona nini penza ya bino journalité de la presse congolaise Jonathan Bango abimili susu liboso na bino pamba te ezosala pasi komona population o baza apeme na biso yango wana penza to beta kapenda sete mingi mingi na kolobelaka population kolobelaka ba mboka kolobelaka bana ekolo pamba te ezali devoir na biso droit na biso ya koyaka liboso ya bakondi koyebisa bango tala district na yo tala commune na yo tala quartier na yo tala avenue na yo vraiment bandeko nasengi na bino nyonso bozolanda biso
nabosani te kopesa bino nyonso mbote pambate bolobi bongo jonabilité abosani bongo kopesa biso na kobosa na bino te pambate confiance fidélité oyo bosala penza kolandaka biso oyo bosala penza ya koyokaka mongongo ya bino jonabilité de la presse congolaise Jonathan Mbango pona ko lekaka liboso na bino akobosa na te kopesaka bino tango nyonso mbote yango na lobi mbote na bino nyonso bozolanda biso bozolanda ya bino magazine live news mag oyo penza eza na micro ya oya bino bozolanda bongo na sima ya camera ezali bongo Arnold Malonda yende ya simbi penza réalisation na pesi mbote na bana nyonso oyo baza na kati ya vision 55 oyo bongo etambusami penza na mwana mboka pichuka lala oyo asimbi penza alona bolingo ya ekolo Congo yango pena tina tovandi lelo po ete bai mboka bayeba nini penza zoleka. Nous avons constaté trop de l'hypocrisie oyo ekoti na kati ya ekolo. Hypocrisie, hypocrite ezali arme efficace oyo ebomaka bolingo. Hypocrisie et koti na kote ya bao bazai kokamba makambo tali bongo éducation to etelo hypocrisie et koti na bai politique hypocrisie koti na ba acteurs sociaux hypocrisie koti na basali na nzambe to koyeba te tozo kende wapi na ekolo na biso ekolo etonda nkita ekolo oyo bato ya makasi bavanda bato ya mayele lokola ba Patrice Emery Lumumba, lokola ba Kasavubu, lokola ba Matata Ponyo pourquoi pas toloba, lokola ba oyo nyonso bazai bongo kokamba ekolo. Ekolo oyo esimbami ezozanga kaka bolingo. Soki tolongoli hypocrite, toloni bolingo oyo eza bongo tolobaka tango nyonso tolona bolingo na mitema ya baimbo kapo ete kolo Congo ekende liboso bana mboka baleli condition de vie toti koloba makambo ebele na tine tali kaluka papa bourgmestre ya Ngalema Ngalema eza na ba problème ebele oyo jusque là toke na kaluka toke kokuta eza na bana misusu banda botami akokisi 10 ans 5 ans ayebi maya pompite tozana bibale bonito kotuna bisika misusu mayezo komate lelo yoloko to koti na elanga boko mona yabino Jonathan ami zipi na fula c'est que glimeza bongo ya kotomboka bisika misusu tozoloba na ville province ya Kinshasa mayeza te mai ezate batu bakomo tambola na babidon lokwa nde bazana kati ya mboka ya village mwanu abota mayebi maya pompita mesana komela maya souks maya libulu non wapi bolingo bino bozo kamba ba commune ba bourgmestre ya ba commune est-ce que bokitaka na ba quartier na bino bokitaka naba nabisika oyo population ajolela ete bozalaka tout près ya population to mona ka bato ebele azalaki bourgmestre avandaka na makala tango kaka avandaka na ngaba makala tango ba voter kaka nomination pou akomi bourgmestre akimi makala akomi na Gombe akimi makala akomi na ma campagne bongo situation terrain na yo bato oyo basalaki ke okoma na esika wana baza kolela bolandelaka bango ba erosion etondi tokendaki kotala erosion ya monene oyo ezalaki bongo na ipen soki mokonzi ya ekolo na bolingo na ye na mawa na ye na susi pe vision oyo aza nango ya kokomisa RDC Allemagne d'Afrique soki bino ba bourgmestre bino ba chef de riz bo accompagner na vision wana na loba 5 ans eza ebele tote komona awa mobange na projet oyo mwana mboka ekolo Jantini Ngobilambaka asilaki bongo ko lancer kini bopeto bana Congo bana ekolo
et ça la kayabino jonabilité yiki yiki et ça la rapasi na motema tango na yokaka projet wana ya kini bopeto kinchasa bopeto na mitunaka kinchasa bopeto ango ezalaka wapi et salema wapi parce que tozo kende oyo soki 3 ans soki 2 ans oyo déjà projet wana ya munene ya kini bopeto totu nanano misala oyo zo salama ya kobongisa ya ba construction ya ba route eza na kati ya kini bopeto to eza na kati ya zero trou eza na kati ya projet tilengelo kala mingi te awa bo papa mukonje ekolo abwaki lisusu mobange na projet o ezali bongo 145 territoire oyo tozo benga gigantesque projet ya chef de l'état Félix Tshisekedi Tshilombo nani ya kosimba yango kini bopeto ya Solomon na mboka Argentine ngobilambaka na place mususu na esika wana na monaka ebongi malamu malamu to benga yango boulevard bopeto pambate mingi mingi tango tolekaka na ba boulevard tomoni na boulevard Lumumba ba minda jeux de lumière ba Noël ezopela papa papa tomoni caché hôtel de ville tomoni ba je oyo ba tie wana po bana basakanaka parc na 15 mairie bana basakana oui c'est ça wana to betelio penza maboko eza mbonda oyo to betelio papa son excellence gouverneur de la ville Gentini Mbaka kini boulevard Bopeto wana sur 10 ozana 8% parce que boulevard eza peda Bopeto mais ceux qui to lobby Kinshasa Bopeto Kinshasa Bopeto toye awate pona ko critiquer ko finga kasi tozo loba oyo bongo population za kolela pamba te toza na saison sèche toza na saison sèche eza moment oyo misala esalema mingi mingi misala oyo tungisaka bana mboka kalata wa opération somba boot ya mbula ezokoma mais Kinshasa Bopeto ezalaka wapi biso to tambola ka toza na terrain to lobara télévision ezabi ezali radio te loko a biso ndeko Israel mutumbwa lobaka eza radio te na ba, ba veni nyoso tu ya ville province ya Kinshasa eza ya kubeba commune moko te oye koki ko tombola musapelobi ngai commune na nga eza kitoko eza te tango to lobi Kinshasa Bopeto Kinshasa tozo mona district tozo mona commune tozo mona quartier tozo mona ba rue tozo mona ba veni mais boni boni to mona ka Bopeto ango kaka na boulevard bana mombele baleli soki bomoni condition oyo bande kola biso oyo bavandi nzinga nzinga ya kalamu oyeza na mombele na 12e mairie kapela po wana kote ya boulangerie mama wana lobi papa journaliste na loba na lobi papa na pesso non merci pa journaliste mamba pon o to sito lembi na loba mingi na leka na ba chaîne longyo na gouvernement so ba yebe longyo ba oyeba kalamu o ngana se plaindre combien de fois pa mamba musala kalamu kalamu ba celeb son non mabe tanenge za bouché ba mai to zola na ba mai to la mukana ba mai to segi na gouvernement a luke la biso solution avant mboule banda batin de la biso tracteur e ko ki ra jezo sala mala limité na ba 7e mairie na ba 12e a ba zo komate to sali ba onine toza ala mombele na mombele entre à capela ya prince à 12e toza ala mombele na pont ya kalam oyo pembe na boulangerie ya ipak bazo ki pe biso te to lobi to lobi to lembi na lukutu mbule bandi ta kalam ndengeza boso mbule bandi toza na bana ba mai na lupang ba salite ba ba corona bongo o ba infection eza na kati ya mayo ba ba mo ante ba ba bika corona tiko ba salite o eza a si malade mumba tozo vivre na kati ya mai yango mbule bekite me salite kalamu etondi boucher salita o sarante matite boti na kalamu mabele boti mai le kakate mai te zongela sina balupang sikos le mbule ko balanto zandeni ne la ngato za nubwe bona mbula to zandeni donc to sa impe na president de la republique amona mombele amona mombele amona komi na limete asunga biso bati na tracteur o se la biso musala siko porto sito lembi
Tolembi makasi papa na asuna likamwe bote pola sina lobati na lemba. Bon, précisément, tout ça na mombele. Na veni Sankuru, direction entre Kapela, Lumumba ou ya boulevard, place Kini Marché Zani. L'important c'est ça ya lobake. Salité penza awa, eza vraiment ya makasi. Okomo na jeune mususu abimi aza propre nini mais biso toujours vanda na ba condition moko o eza bien na clarté. Il faut soki ba konzamboka ba yoka souci abatu ba yoka souci kinde biso tozaleli toujours vanda bozomo na bilili bino mona télé. Bon, par rapport ya canalisation ya pont au basala basala ngo eza un pont eza awa na avenue Sankuru entre Bateke, Sankuru, Potopoto, pont Izana Katkati, Bakonze Baye Biango, Pembeni à Boulangerie à Puma. Donc, ils ont vraiment, vraiment, toujours vivre, on dirait, Bano, Baza abandonné. Donc, Balouki la biso solution. Les graves problèmes. Ah, Bakanalise, les biso kakalam, c'est simple. Batimbole la biso, après Bakanalise, Batye les biso, ils ont appena kalam ou ils ont respecté, respectable. Et non, ils ont calé mon moko, on dirait, tout vivre, on dirait, la jungle, tout le monde. Non, non, non. Ils ont propreté. Biso Batou, mon bel est obimis à Félix. Félix a comme président, grâce à mon bel, a eu capé souci, il y a mon bel en moi. Ce cas où il a andabili, il a eu capé souci, il y a mon bel. On a peiné, on a contacté, on a comme un nom mon bel. Chantiningo Bilako, on a contacté, on a comme un mon bel été. Na ebite so na vie na ya sa beta tatu na mombela mona mombelo ebimise le président oyo azu ye a komi gouverneur lelo potala désordre salité ba mir banda kwa batu ezo buka na trouble donc toujours vivre on dirait toza batu moko na délige mombele za penzama be makasi Bito lembi et comme a ta dit fo boya ka to lo baba konji to zo fote bino ba député tambo ko zo ala boko mika o baza sima ya bino bana ba mama ki bana ba makutu me ba konji waza pona mokili mo bimba pona population bo ta ne to zo zinda awa tango kana mbule bandi ba to zindika ka ma ne nem na olo ba papa bo ko sunga biso ba député ba ko ta na sanku tina likolo kuna tina limete ko zinde zalia ya ndenge a jete awa boko vote bino to vote bino ta bo Awa tozana la rabe tozo zinda pambule zali de tambule koya awa to bi marate to ma tromba bata ma mbiro e beba ka mingi ba ma kala ma bobo se zona kala mo e kote so tina ndako awa za to za pembeni ya livier to ana kuna ya sete mani ba okcha tu soni sa to vote mino ale bo tega ba za sima mu kongo abila ba population te awa tozana sankuru to ana mombele sankuru na mombele ma zinda tina universite ba ndati e koma tina limete kuna soni Bon, normalement, ma kambouya kalamu oyo, eza ma kambouya gouvernement, azouango vraiment. Tala, kalamu kokyoza na condition oyo te. Kalamu kokyoza na condition oyo te. Banda bakira yango na tangwa belge. Kino lelo. Kalamu emati, eboti matiti, eboti zamba. Mais misala ya gouvernement provincial, eza wapi. Où est Kinbopeto? Eza responsabilité ya gouvernement provincial. Totali banda kumusu sutoza na elanga, mais to koti catastrophe, ba dega, ba tu bazo vanda lokwa na nganda na Équateur na mbandaka, na kati nganda, mutwa vandi maye ezingiye, pona nini débordement ya kalamu ndenge débordaka ezo sala pasi na ba oyo ba vandi pembeni wana yango ba leli ba sengi gouvernement provincial Jantiningo Bilambaka gouverneur bo sala makasi ko résoudre ba problème wana avant mboule banda avant madame la pluie arrive pamba te population evanda kimia Ba député bokena na assemblée nationale na assemblée provinciale bovanda kimia kala mingi te tozo mona bino wa 2023 parce que to yebi bozo préparer déjà ba base pour bo mais ba base wana na minicho yo bazali négliger bo sundoli bango bo tiki bango
2023 to komona bino ba banderole mati. Est-ce que wana za bolingo ya profit ba profit o bozana ngo pona ba intérêt na bino? C'est l'hypocrisie. C'est l'hypocrisie. Vraiment to sala makasi to longola hypocrite. Pouete to tombola ekolo Congo kende liboso. Toujours gouvernement provincial. Balobi loko la ba bidon et tondi ki chasa mobimba. Ba plastique et tondi. Ba zwaka mokano ba banda kukanga ba izin. Oyo. Et ça la ba ji a plastique. Balobi, mais. Ba tuwana nyon so tu ba kukende wapi. Ba employe wana. Ba journali ba bikaraka kawana. Balobi bon, papa mokonja ekolo. Tomoni pona ko sili sa ba plastique. Na ville province ya Kinshasa. Toye na projet ya Kintoko. Projet à Kintoko. Projet wana ezala ki juste pona longo la ba plastique nyon surtout oyo ezo tondisa ba kalamu ezo boma ba ri pour être population soit solution. Mais tomo na Kintoko et komi na 1 kilo ya plastique 100 francs. Po muta ko ki sa 10 000 francs. Et puis ba lobi population a joué misala. Pour mouton ko ki sa 10 000, ça la combien de kilos, combien de nombre y a ba bouteille ya plastique, bien pis a raté. Siko eko sa, combien pour mouton ko ki sa 10 000 francs. Wana boye population te, bo sungi population te, et sa passe. Mais gouvernement a zobi misa mbongo, yango to bengi papa Jila Alingete, IGF, tale la bisona nou Kintoko, aller la biso kini bo peto parce que bientôt là tozo kota na saison de pluie place to kobando tambola siko na boato toke na ndanu bino pe ba pasteur bolingo yango nga na zo loba tango gouvernement zo joa mokano ko kanga ba nga na za ko souhaiter a kanga ba église hypocrite za makasi na ba pasteur atika baba. Pourquoi beaucoup le bande ko jona bilito sambe la raté nandimi o mo pagano nandimi yonde pasteur ozo la nangoza mo pagano? Pourquoi tozo exemple mutu o yaza na bar na ye engagé 4 personnes na 4 azo futa bango futa ndako bazolesa bana bazolesa libota mais yo pasteur oza na 1000 fidèles 500 fidèles chaque jour ma bonde kotara. Mais na kati église na yo bandimi bazo sala ba CV bazo tambola ko kendo luka luka misala. Qu'est-ce qui empêche ma bonzo yo zwaka o créer entreprise pour na ko soutenir gouvernement pour na ko soutenir écolo o créer ba entreprise pour que bandimi na yo ole ba sala ba CV ba se prendre en charge ba travailler na kati entreprise. Mais bozo sala yango te ekomi ba boutique ba église na Congo ekomi ba boutique vraiment ya solo bana mboka ya kolobeza ebele oya bino molobeli na bino biete bana vision 55 ba benga kinga mingi ba lobinde ko jonabilité beti sambonda poete bakonzi ba landa ya solo ndeko pichuka lala na vision 55 bongo ONG wina ozo landa biso vraiment makambo kolobeza ebele pona bino kasi ato komona déjà les grands réalisateurs malonda zo sala biso déjà signe kasi tokozonga lisusu pona koloba tokoloba kino gouvernement a coupé sa solution parce que toza déjà na président oyo to vota oyo to loba mwana ya mboka de père et de mère pe aza toujours comme mamokumba souci ya population. Président Ouazana Bolingo ya ekolo atala la population nae ayoki bana kaluka baleli baleli les ate entre moko sortue beba akiti na kaluka misala e salami bana ya kab ya yolo na kampinzi baleli awa kimwenza ekufa misale sale makate le président de la république akiti na 3h akati pongi alobi madame na kena nuna résoudre problème ya bana yolo akiti na kimwenza na minute yo kimwenza misala ezo salema bino batu bozawa pipo bo soutenir ye tokokuta na bino na 2023
tokokuta na bino population pe azoze la bino boye bango malamu azoze la bino ya solo toko ezo sala pasi na population soki to lobite nani akoloba soki to belelite nani akobelela loko ezo a biso de voix il faut to lobi pasteur ye en tika komani fidèle. Ce n'est pas le temps de reprocher ma fidèle Moïse Abraham. C'est le temps de prêcher maintenant comment le fidèle peut, comment maintenant prêcher l'entrepreneuriat, comment créer les emplois. Pourquoi Moïse Abraham, Daniel, Akotara, Naliboula, Balio, Yabisoni, Yabisoni, à la fin, tu récoltes 500 personnes au engagé à l'autre côté, bande kobazo, telingana na ba CV. Yango penza tozo loba, poete ba kondi ba yo kambonda, o tozo betisa, poete ba sunga population. Tolo kili kambo, ya ba vandi andanu. Ban andanu, bo bangate, toko ya kuna, na ekipi mobimba ya Congo 24 television, po tolo baka television, ezali, eza radio te. Toko kita kuna, toko mema ba epref, po na kola kisa, po awe komaraka, ba lingaka verite te. Soko bandika koloba ba vérité babando landa chaîne oyo eloba ka vérité chaîne ezo lobela biso beko tolobi maître Ernestine place aux aba mbote belé est-ce que na lobi mabe maître Jessie Bokanga place aux alina fingi moto to koloba ndepo na ekolo tolo na bolingo ya ekolo po ete ekolo ekende liboso to tika hypocrisie bana ndanu bazo nyokwama honorable Jekoko Mulumba vice gouverneur Tala musala oyo bana kingabwa basali la yo. Et tant que ozala ki na prison, ba vote yo. Oza mokangami, ba vote yo. Lelo yo, esengo na bango ozala ki oko mana isika wana. Vice-gouverneur. Mais tala ndanu, kingabwa ezaka ka TPT, ezaka ka sans filtre, ezaka ka point shoté. Ndanu baza kolela soki mbule beti, ba ebi singa ba lobi ndeko Jonathan tomataka likolo batol na lobi me eloko nini ezo sala ke esala bongo ba pesi ba point na bango yango na lobi bana ndanu na kokende komona tokokene na bino parce que Jekoko Mulumba za mwana ndako boni boni nga na kokendo tonga na mboka ba paya soki nanu na tonge pa na ngai te ezala soni Jekoko azawana tomona bolamu oya sala na kingabwa ava koma na esika wana okunda bato ebele opesa babadon osunga ba ofele ba veve obunda na nzela ya kulumba wana po ete salema biso nyonso tomona boni sikoyo komi na esika oyo decision ekweyaka vice gouverneur tala makambu ya ndanu silisa nanu problème na bango c'est un beau quartier que je visitais. Eza na batwa minene na moni banda kwa ba honorable na moni ba ministre misusu. C'est un bon quartier. Ndeko Jekoko, bana ndanu batye motema epai na yo. Toko ya komo na yo. Toko ya komo na yo pona opesa solution penza epai na bango. Kuna po ete ba sepela. Ba zwa penza esengo ba vanda. Ndenge moko vizyo ya chef de l'Etat. Eza penda ke Kinshasa RDC ekoma Allemagne d'Afrique. Allemagne d'Afrique, c'est possible. Nous avons tout. Le loyo bapaya Emmanuel Macron alobi Congo RDC bosenga ka indépendance. Bolelia watozo indépendance, mais vous êtes incapable ya ko se gouverner après avoir eu l'indépendance. Quelle honte. Sony Sony ya koyo ke lokwa bongo. Incapable ya ko se gouverner. Mais pour que batuba lo babongote, tolo na bolingo. Boti kako ya koko sa population na ba campagne na bino boye na ba polo, ba 1000 francs, ale bobandi koya tine n'importe. C'est le moment. C'est le moment. Nandanou tomoni ONG, fondation ezo kambaba na ah, et sa linga ipasi. Ba pasteur. Ba pasteur. Mbongo na bino wana bolingi kabota mbola kana bajip. Teka jipi na yo sunga ba ofele. Koma yo pasteur oza na droite ya ko kreye ONG ou orphelina. Bible lobi, losambo ya sole zali ya ko sunga
babola yo sungaka nani yo sungaka nani yo lekanga na nzela mbule zo beta tina telemisio leki na mutuka swa o sungaka nani eza mabe makasi tolo na bolingo ya ekolo Kongo totika hypocrisie to pesa maboko na kumu ya mboka de père et de mère Félix Tshisekedi Tshilombo na vision nyoso azana ngo tala banki mondiale ba betele maboko balobi nanu batikala koyoka projet ya bongote 145 territoires oyo penza tokoyamba bandeko otokosolola na bango sur le 145 territoires giga projet oyo chef de l'état ba betele maboko na banki mondiale pe ba kondinyo so balobi nanu totikala komona yango te eza penza longonya pona chef de l'état tokomi na suka balobi oyo bandaka malamu esuka ka malamu. Dans le nom de Jésus-Christ, tu kokende tango nyonso liboso, to lobi ba pasteur so bozo continuer bo ba kokanga beglise. Vo me batika ba bar e fonctionner parce que bozo produit rien. Bozo aide chef de l'état té. Bozo capable ya ko créer ba entreprise. Bozo capable ya ko créer ba emploi. Mais bozo église e komi boko saka batu na ba distraction ya ba Abraham na ba Jacob. Olebo la ki sabatu ndenge nini bakoki ko se développer ya solo tokozonga lisusu mikolo ezali televizio ezangonga tokomi penza na suka ya magazine na biso na pesi mbote na Di Pro Jacques na pesi mbote na oyanga penza mokonzi Cordo Pichuka lala esika ezali mbote bele mbote na madame Loriane la secrétaire mbote na bino nyoso tu bana ya Congo 24 obolanda rabiso topé sibino bambote na bisika nyoso bozali bandeko ya Rutshuru bandeko ya Ituri nous sommes toujours même moral to bosanité malgré bozo tindela kanga kaka swahili c'est aussi important ya koyeba ba langue nationale lokola oya biso penda VK Vital Camera lobara nyoso to koye kolaka kapona koyeba merci botika la malamu to kutani na mikolo ezali koya soki nanu ya mokili ayete télévision. Tout de suite, magazine.